Grand merci à vous, chers amis téléspectateurs. Vous nous suivez à travers le monde entier grâce à visionplustv.com. Nous sommes là, encore une fois, les vôtres, les préférés, les mables. Jérémy Luemba, autrement dit le renard du désert, la force neutre, l'avocat de la jeunesse. Nous disons un grand merci à la présidente Bella Dinganga, maman sociale. Merci également au président Raphaël Oualokonka, le superviseur. Merci également à Eudes Eric Boukazi depuis New York. Merci pour les soutiens. Sans oublier Credo Lungela, la fille intelligente depuis Paris. Donc nous sommes là avec l'artiste Prince Babia. Tobeta masolo actualité parce que Baolo Belaye, les jeunes leaders. Na minute nous avons makambo, donc tous on a Prince leader. Tu peux déjà rapidement entrer. Prince, ça va? Ouais, ça va vraiment. Bonne santé. Santé tokos, ebika tozalaka na ndenge ya kino oyo aveni na ngai. Donc taka bozwanga na aveni na baya te mpo kokobima trop libanda nde eza te, tema mikolo na concentration na bi te, nabima na nga na ndenge apale mwa na aveni ça m'a eleka. Mais santé, ça va, santé vraiment tokos. Babi oza artiste indépendant pour l'instant, je ne sais pas. Indépendant par rapport ya? Okoma yo moko ti. Ah, ok. Ouais, bien sûr. En boy, avec le na effort ya ba fanatique oyo yanga ba soutenir nga. Na effort pe ya moto asali nga ke Prince Babia pe azala mwana force moke ya kosala pe ba chanson na ye, ya ko produire ye pe Fally Ipupa du Cap la Merveille, El Mara, champion d'Afrique. Donc obandi mama Fally, mais sikoyo to te nkombo na bango te. Ah? Mpona ka ye nde moto azosala ke mwa petit abima mwa likolo quoi. Mais Prince, entre nous, oza trop jeune parce que si on a bien comparé par rapport à la génération, ba master na yo balega mingi na ba concours ya ba musique, le roi ba best of best, ba Vodacom Superstar. Est-ce que yo aura chance wana te, to temps wana te ya komeka un peu nzoto na ba compétition africaine? Tout le monde a un autre na Kin, tout le monde a un na Côte d'Ivoire. Bien sûr, mais bon, na minute Prince Babia déjà bimi parce que ce n'est pas seulement obligatoire que ba o wana ba sa. Ebi likambu, so ngo sa likambu, eza obligé te ke ye ndinga bima boye, lora nga pe pona bima, fona beta pe ka marque na ye. Non, non, non. Parce que bato bamema na voix wana baza calme. Yo nono oyembi te, osala ta vocal na disque te, mais oyebani kaka plus na bapolémique. C'est ça, en fait, la différence entre yo na bamaster no na bainnocent Balume, babebe Chanda, barina na mboka oyo lelo soki to na Gaz Mawe te, ozo comprendre. Bango biso to toza bato ya génération moko parce que tozosala musique moko na boya yango te bien. Nga na musique ya polémique te, pour les ans polémique na nani? Polémique okota no ndeni en fait? Kasi yo yango nalobi te, nakota polémique na nani? Okota ngo ndenge nini en fait? Polémique na nani nde na nini? Polémique na nini, na nani, nayebi te. Quelle polémique? Na polémique ta. Prince Babia fait la musique na ngai, nga na ngai naleka te mpona esa bato ke Prince Babia aza na posa ya aide, ya basoutien ya bato bazolanda ye ka ndenge ezalaka, parce que nazosala banzembo na ngai ekota iTunes, makambo nyonso to. Prince, kosala musique eza mabe te, ezalaka facile te, ezalaka mpe possible parce que oza déjà na voix, oyembaka bien, topesi yo ba bonne chance. Mais entre nous, Prince, pourquoi oza pressé osala orchestre na yo to kosala la musique na yo? Orchestre te, orchestre eza ya ndenge ya kikongo. J'ai fini ma carrière, orchestre te. Apparemment oza pressé parce que baorchestre epezama trop, kokota na bamouvement mosusu baencadre yo kola. Prince Babia fo abima, fo bimaka na orchestre ya motu. Ebele baartiste to baza na monde babima na orchestre ya bana nsima ya bato. Moto abimaka na nsima motu, bien sûr, moto ayeba na nsima motu parce que bonga bongo moto abongaka na nsima ya motu, mais eza kaka obligé Prince Babia ndenge eza wana, il faut nabima kaka na orchestre ya motu. Esi na otanga baorchestre na bima, nauta pa les majeurs, pa Kisinjora, vie Moronda, tante na nga moko, tante Njora, je le salue aussi, napesi mbote place azali parce que sa tante nalingaki mingi, napesi mbote place aza. Na ye na orchestre na biso oyo ya interprétation, moto mpo asalaka ajouta plus idée na makambo na ngai ya musique, abakiselanga force ya musique, José André Sandelo, c'est lui qui a gagné le best of the best saison 1 ya liboso. José André Sandelo, napesi mbote place aza, mon président. Après ça, troisième orchestre na nga, c'est la team de Wata. Après ça, Prince Babia na longwe. Na la team Wata, otiki baempreinte nini en fait? Hein? Oh. Œuvre nini otiki na la team Wata? Olongo, okotaki na loyenge. Obi mpe na loyenge, otiki eloko te. Te, nakota na loyenge te, nabi mpe na loyenge te. Ce sont les problèmes, tu vois. Makambo esimbaka mpe esimbaka te. Album oyo elingi eya na nga, nazala deya bavocal déjà, parce que esenge eza deya bavocal se ebetamaki déjà, babomu ezalaki prévu deya, banzembo normal oyo ekobima, mais makambo esalamiki ya Prince Babi alongwe, bon. Je me rappelle encore une fois bien que okotaka la team Wata grâce ya bato, soutien ya bato baapuyaka okepa Héritier Watanabe. Le même bato bakotisaka yo, balongoli yo lisusu. Makambo wana esi eleka nango déjà. Justement. Nalinga sobeta lisolo wana te mpo esi eleka déjà. Sikoyo, plus tard okota so na baorchestre, bato bamema yo, ou bien il faut okendaka mpena na voie normale, osala mpena test na yo, po toza na posa mpe okota na orchestre par voie ya test, oyembi, public pene ye pena ya Bandal basoutenu nde baBercy, bakota na bamaison, mais public pena appuye yo, po eloko okende kotikaka yo wana, bazwaka ndo vie facile, et puis kobima nozobima na bapetite porte, omona ngo ndeni. Prince ba... Bon, naosala musique, naosala musique, donc j'ai nazalaka na chance d'être l'enfant de Babia Ndonga Chokoro. Nazalaka na chance ya Nzambe apesa ngai ke nazala moyembi, parce que la musique, c'est bon. Musique eza art moko kitoko, et puis un chanteur, koyemba nano déjà ezala, donc eza eloko moko sentiment, eza eloko moko boye, hein? Donc eloko moko boye bien. Nasengaka Nzambe merci na ndenge asalanga yango. Donc Est-ce que prochainement ozo compter susu baki otiki na orchestre bato, toleka na voie test? Non. Je suis déjà produisé, je suis dans, comment je peux dire? Produit. Produit déjà, donc je suis déjà produit par moto. Moto azosala effort abimisanga ke nayebana mpe na monde entier ndenge ye mpe ayebana. Mais entre nous, bakino balobaka Fally mpo bafulaka bato te. Je ne confirme pas, mais ezaka mama moto wana ki nafulaka bamission na ye te. Yo olingi os'attache na Fally, est ce que akofula yo? Eza kaka question na tuni. Yango nalobi bien, nazokota pas marque ya orchestre, mais marque ya nazokota te na marque ya musicien. Bien sûr, naza nanga musicien mpo na s'attache mpe na bavie, na barépétition, ka nde baide ndenge ezalaka, mais nakozala mingimingi produit na ye. Ya label na ye. Te, label c'est F victime na ye. Donc label, c'est trop dur. Akobanda koaider nga na basoutien na makambo tu, ka ndenge ezalaka, yango wana. Neti kaka asalaka na Robino Mondibu, aza na mouvement na ye, mais aapuyaka ye. Ouais, c'est ça. Donc appuyer mwana na ye, parce que nga naza mwana na ye. C'était les frères de mon père, bazalaki donc Laura ya na leki, balingana mpe makasi. C'est une personne asala ebele mpo na nga te, mais mpo na papa na nga. Akata batournage ne nyonso, tozalanga na baconcert, tout mamune, tout mpo alela père na ngai na poto, même na Kini aleka kuna, beta concert na basam, papa na nga Sam Chitu, papa na nga Modogo, papa mosusu basuzuki Quartier Latin na poto, elela Babe Ndongo Shokoro, abeta na bango. Et puis asuki wana te, aye ti na Kini, jour enterrement, aye atiki part na ye. Donc aleli esu na nzembo. Bon, balingaka motu ndeni ye moko sikoyo ya gere, yebisanga, balingaka motu ndenge nini moto asaleli apasi papa no bolamu ya bongo. Oza reconnaissant. Ben, je suis reconnaissant. Mais namona wati bokomi que soki babomi ngai, c'est quoi en fait? Abomi nga. Ouais, c'est une chanson. Comment on nini? Nzembo abomi ngai, donc toyembeli bana basi oyo batrompaka mibali na bango. Donc ça dit que moni mwasi oza donc bozalaka na ye. Ezalaka peut-être mwasi aya kotala o, mais yo oyebaka pa bango te. Yo kanisaka kaka ezalaka yo moko, tellement bolingo ekota makasi, olinga ye tellement makasi, soki oyo comprendre ke ozalaka yo moko sunde te. Donc boza ebele na façon moko incroyable. Donc Shera aza DJ Mix, Shera aza ne DJ Mix, yango nga naleli ye. Donc Shera aza DJ Mix par rapport à mone DJ ndenge amixaka basonti, aye na mannequin, pam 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 pam, akoti yango, tout le monde danse, pa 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 pa, ake nango nzembo ya papa na biso JB Mpiana, papa papa, ake nango Chris Brown, kaya comprendre. En mélanger. Donc mélanger banzembo ndenge mpe nayembeli mwasi, donc mélanger mibali. Abomi nga, pour certains babi que non, Wata moto abomaki yo par rapport ya carrière na yo, parce que bato biso tovivre en internet. Chéri, what? Ah non. Abomi ngai, Wata aboma yo te na musique te. Entre nous, est ce que ozalaka mpe na regret ndongo otika ye? Hein? Wana mwa regret nde otika Wata na la team? Pardon. Bon, nakoloba te naza réglé, mais te, eza makambo ya vie kaka, eza Est ce que oregrettaka mpe ndenge okabwana ye, au fait, c'est ça? Ah, koregretter nde, bon, moke kaka, parce que aza moto mpe, bon, naza reconnaissant, respect ebele envers Héritier Watanabe. Même on a bangola, tout ça. Mambo mo ebele ebele, mais ce sont les choses qui eleka nango. Ex président nango, na oboya yango te, naza reconnaissant na opasa memamo bangola, mwa vision mpe, mwa concert, mwa nini, mwa nini, mwa grande tara, grande salle Atlantique, apesanga mwa micro, nayembi mpe interprétation papa na nga na Angola. Eza déjà chance moko, eza déjà makambo moko boye quoi. Donc nasengaki kaka bamerci ebele, nakoboya ye te, mais Solola. Tokos, double trophée, donc suka. Voilà, grand merci à Ariane Fundasquin, ma grande sœur privée propre, Ariane Fundasquin. Nous sommes de cœur avec toi. Merci également à Aurélie Kamba, maman Luciana, depuis Paris, donc Aurélie Kamba, de gros bisous à toi. Merci à Serge Dino Lukoki, le seul et l'unique mannequin d'Orléans, donc actuellement transféré à Paris. Dino Lukoki, nous sommes de cœur avec toi. Merci à les petits Moussongo na Berlin, mon vieux de tous les temps, les petits Moussongo, Maître Siza Soukama, puissance Amikili, Georgi Samba, le procureur autrichien. Merci pour l'assistance, la soutien à bino, nous sommes là. Donc, Maréchal Souveillé, ça, le jeune patron, dans restaurant Yolo, ils ont dans Dallas, donc consommant congolais avec Maréchal Souveillé, ça. Alors, Prince, je m'attends pas là, biloko, te binisaka mboka, ou vena bina binisa mboka esala. Ah, nini? Bakaka babanzenga mbongo muna pungo ya, oh, bakaka babanzenga mbongo muna pungo ye, oya fuka malomba matondo na fumu Nzambi ye, oya fuka malomba matondo na fumu Nzambi ye, luzo mukoko ntango mosusu ndokise moto oyo boliaka nesani mokweyo ewolema use ewolema ebongi ofungola miso na monde ya lelo, ebongi okebaka nekunza lokenge totikela ewole o nga nalembi moniokoli mameye nga babia nga nalingisi bolingo ya bosembo. François Babadi, ngai babenganga nzete, nabangaka te matete kwaya bolobi motusu ekobota. Non, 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 c'est pas fait comme ça. Yo fingaka ngai, yo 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 yo, ke nalingaka yo te, yo betaka nga partout, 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 ke yotisa ngai awa na maboko na yo, mamama oya motema napesa yo. Non, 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 non. Gilles Bola, docteur Jude, tonton Bangala. Ntango mosusu ndokise moto oyo oliaka nesani moko e ewolema woseo elowemame, ebongi ofungola miso na monde ya lelo, ebongi okebaka nekunza lotende totikela ewolo e. Voilà, bravo l'artiste Prince Babia. Je pense que on interprétera bien le rappeur na bino. Mama ye, totika nde bizaleli ya kala o mama, moto alobi no alo, zongisa ye oui, moto apesi yo bonjour, zongisa ye mpe bonjour, moto apesi yo gentil, komona yuma te, moto akabeli yo, komenge mushina te, suspense te kadiamona. Prince Babia Ndonga Chokoro. Mais Prince, entre nous, tout seulement mouké. Osala continuité ya carrière ya papa na bino Babia Ndonga to osala nde carrière na yo moko? Nga moko. Olobi? Nga moko. Ah, papa asalaka banzembo, bien sûr, ezali na kobeta yango, ekozala nango, parce que Prince Babia ne fait pas seulement de la rumba congolaise, parce que bakolo rumba baza oyo so abeti ekangi. Donc nga na oya te na système ya rumba, parce que na ochoue eza nobetaka barelève ya père atika na mélange mélancolique ya afro R&B, parce que monde ya lelo efanda na afro musique, eza world musique, ezaka limité te. Moi, chanson français, anglais, lingala, donc c'est-à-dire que polyvalent quoi. Ka ndenge. Mais par rapport à bapropos tenu na yo, ndenge ozoloba, discours na yo, oza mpena déterminé osala mpena nzela na yo moko te. Oza trop attaché kaka na Babia, Babia, Babia. Non, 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 non. Bino nde mutu boyebisaka nga mama. Ngai défendre su jamais que non nayemba nzembo père na ngai naki nga moko. Tokoyemba no mpe pom te. Bien sûr na oyemba. Détermination nde, motivation. Mama na nzembo na nga moko. Nayemba na bara nayemba nzembo père na nga. Trop. Nakotika mpe kobosana yango jamais, nakobandaka mpe kaka koyemba yango ti mokolo nakufa. Mais na minute oyo naosala yango ki Prince Babia. Bashira bominga babolingo ya butu, conseil ya naoyembela nzembo, naoyembela bamama osadi ke mama merci na yo pour koka kobosani ngai, merci mama na nyonso osalelanga. Prince Babia, olakisanga ndenge basombaka elamba, mama olakisanga ndenge basalaka misala. Napesa yo nini? Continuité epa na ngai ezali se bolingo motema. Manik de Jane, mama, mama e, merci mama. Oyo mpena nzembo oyebi mpena Manik de John. Te, oyo nayembi mpena unité, nayembeli mare na ngai continuité, mpo eza nzembo yaya na ntango de base mare, mais eza sikoyo nzembo mpona bamama nyonso: mama Anitima Mbote, mama Naomi Sanduku la première dame, mama Falon Kapinga, Falon Kia, mama Tayana Bomei, Tayina Bomei, bamama Carla, bamama nyonso. Mais quand on parle de Prince Babia actuellement, il faut penser directement à Manique de John au cité rapidement. Sur la Biboy, rapidement, hein. Mare aza na mwa baproblème ebele, tokodeta yango ya te. C'est vrai, tokosangisa vie na yo na vie na ye te. Yo eza artiste musicien, ye aza mpe na monde na ye amenaka. Bon, ndenge lelo mare aza na problème, bon, nazoyoka ye neti kaka aza na problème na Ferre Gola. Soki lelo oyo bakangi mare na bino to problème ekomeli yo, koloba nini? Au fait, conseil nokopesa mare? Ah, mwa mamu na bango, nakokota yango te. Solution ezwama nango kaka, tu vois. Mwa mamu na bango, nakokota ma ya osala vie na ye, nga mpe na osala vie na nga. Nalingaka trop bato bamélange nga na makambo ya mare na nga te, non. Manike fait, maman fait sa vie, moi aussi j'ai fait ma vie. Ye aza chroniqueuse, nga naza musicien. Bamela aza musicien na chroniqueuse te. Et puis mama lisusu talaka. Alors, est-ce que tu rêves aussi à la featuring na banani, par exemple? Parce que bamasa mpe mingi age no basala bafeaturing na bamise minene. So nazwi Innocent ayemba na Kofi, ayemba na Wera, nazwi Bebe Tshana asala na Papa Lutumba, asala na Wazekwa. Alors yo na age noko rêve kosala featuring na nani? Ouais, Prince Babia na rêve nasala featuring na bagrand to artiste ya mboka na biso, mais mingimingi ezalanga nde featuring na papa na biso, Papa Wemba. Mais namoni papa Sakenda. Donc ndeti bana international, basingila bamaître Games, bairo Lecoq, banaza bakeblaki, bato nalingaka nasala ba bafeaturing bango wana. So toyine ndeti na mboka na biso, bapapa na biso, baWerrason, bakofi Olomide. Yo ka bapère, ka bapère, bajeune baa te? Bien sûr, hein? Bajeune, bien sûr, ndeti masana mpona obenge masana nga parce aza masana nga, ndeti Nosbi. Eleka nango parce que toza bana bato ya génération moko. Gaz Mawete mpe, félicitation na best of the best, ye mpe normal ka ndenge ezala bajeune to, hein? To se soutenir. Mais mingimingi nde feat oyo nalingaka naluka trop nga vraiment na papa na nga, papa na mwana na ye, Fally Ipupa. Donc papa na mwana na ye. Voilà. So wana nalalaka, nalamukaka na baka moko na osala yango eza. Bon, soki neti feat na Fally, oyemba nini? Hmm? Nena Fally eza kaka ah, mélancolique kaka, rumba ndeti rumba te. Donc c'est-à-dire que nayebi te nakopesa ndeti, nayebi te. Prince, olingi musique trop, olingi kobima, olingi koyemba, mais est ce que musique etambola na kisi nde toyokaka? Est ce que yo okoka sacrifice? Au fait, batika na leki no oyo ana mwana vie nanga Shokora tika. Donc ana tikala, est ce que ntango ekomaka mama basacrifice bani, est ce que yo okosupporte makambo wana? Te, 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 sacrifice ezalaka te na mwana musique. Mpona babinisa mboka, faut sacrifice. Musique eza kaka travail. Yoyebi mosala te, mba moko esomela yango kisi, yebisanga. Oloba na nga nini? Nayebi na nga na nga chanteur te. Aloka yo eza boyembano te, osimbi kisi, oyemba, osani osa eloko te. Faut yeba nano eloko yango, otravaille yango. Mama wana eyaka soki mpe koya, soki mpe koya te, nayebi nanga te. Mais ngai namonaka kisi existaka te, parce que kisi ya liboso de 1 za travail. Prince Babia, je suis reconnu peut-être na monde entier, oyo bato ebele balinganga mpe bao balinganga, mais nana kisi, nana kisi te. Mais ka bagi nango nazala nango, yango nde moto esala. Bon, nanakisi te. Voilà, grand merci à toi Dodi Mobutu, l'enfant gâté derrière la caméra. Merci également à la douceur, merci pour l'assistance. Merci à Anna Ndonga, donc petite sœur propre et privée à Prince Babia Ndonga, donc Anna de John également, donc nous sommes des Anna Ndonga Moseka. Obi? Anna Ndonga Moseka. Ah, bongo Anna de John Oboy. Te Manike de John, Anna Ndonga Moseka. Merci pour la correction en tout cas. On est ensemble, merci, un grand merci à Pico Kiedi. Motema et Muriel Bantou Pico Kiedi, merci pour le soutien. Merci également à maman Léonie Miel Malila, merci à papa Colin Luemba, merci à Galaxy Kassongo la carte qui gagne. Eud Eric Bunkazi depuis New York, Eud Eric Bunkazi depuis New York, donc Serge Lukoki. Oh, Niran Bouri number one à Lille, papa na bonheur. Niran Bouri number one à Lille, merci pour na masolo quoi, donc on est là. Continuez de vous faire abonner sur Vision Plus TV.com, donc on est là, ici c'est le travail, ici c'est la compétence et non l'influence aux médias. Abonnez-vous massivement, nous sommes là, donc on va travailler. L'émission Penalty est là pour vous. Merci encore une fois à la patronne Bella Dinganga, maman sociale, cause na patron moi si, na moni vraiment différence. Patron moi si na mobali pena différence ezalaka. Merci pour tout, merci également. Na biso, ba maman na biso Bella Dinganga, maman vraiment aussi na Maman sociale. Social, maman sociale. Tara, souk maman Mais sociale. calamité ozana kina, hein? Faut tokutana eti. Donc maman sociale vraiment maman Bella Dinganga. Donc ba maman na biso ba wana nzembo na yembe eza pona bango ba maman ba soutenir ka Mais moi. faut boire pe na nzembo ngo, hein. Ah bien sûr, bien sûr. Parce que Prince Babia, j'ai fait 3 chansons. Moko ya Afrobeat, Chera Bominga ye, accompagné par avec Clou Step NG, les grands rappeurs de notre pays. Royal Music na LTA Mobimba, Hugo Beats, donc ba Wizi, ba Moto, ba Roland, ba Tonanga no surtout, ba manager no surtout. Et puis la deuxième chanson, ça serait Rumba congolaise, mais Marc Ndeti Rumba te. Ouais, donc on embête à Rumba. Puis la troisième chanson, Rapidement. Nzembo wana sikoyo na oloba nanga na TVT po ekoma kaka, eh, Prince Bo, na oloba nanga te, mais bo découvrir yango à très bientôt. Après, wana sikoyo etikali makambo kaka nde esalaka mama. Wana sikoyo tout 2018 kaka. Je promets, ba fanatique nanga tout bakosepela. Eloko na osala na motema moko. Na osala yango vraiment na motema moko. Et puis nazosala yango moi 10% mayele ya musique oyo nazalaka na yango, oyo nazwa na place natambola, na koutiliser yango mpo nasala yango. Merci à toi Prince Babi. Alors rapidement dédicace pour que tu clôturer. Ouais, napesi kaka ba mbote na ngai ebele. Bato balingaka nga mingi na bato balingaka napesi ba mbote parce que ça bango pe ma pe napesi mbote na vie na nga Coco Dilaso, vie na ngai ya ba vie na biso ba Coco Dilaso Chibambalo, ba vie na nga ba Chiba, donc napesi vie na ngai Stumi Boy aka Fulek, vie na ngai Stumi Boy aka Fulek, pire petit, hein, pire pe, pire vie ya pays, donc pire petit ya vie na ye, vie na ngai Stumi aka Fulek, vie na ngai Orla les Zoulous, les légendes, vie na ngai Eda petit na ye trop vraiment, vie na ngai na robo santé Orla les Zoulous avec maman Mbote pe na maman Naomi Sandoko Kamba. Donc maman Naomi Sandoko Kamba numéro 1, donc le number 1 Naomi Sandoko Kamba numéro 1. Et puis Taina Bomei, Taina Bomei. Napesi mbote place aza babi mwasi ya pembe Taina Bomei. Donc bato tuka balinga Prince ba maman Aniti Mambote, masa na ngai Primo Kila, masa na ngai Aris, masa na ngai Joël, ba masa na ngai nyonso tout nalinga bino ba Gédéon, ba masa na ngai tout, ba vrai chéri nyonso tout ya Congo. Et puis sans oublier Zaina Nicole Mvoama. Hein? Maman na nga Zaina Nicole Mvoama. Donc bazaka ebele, je dis Kintima Julia, maman aide mona na ye, Manik Chimpuki, donc bozaka ebele. Boza ebele. Donc napesi mbote. Et puis Falon Kapinga, Falon Kia. Na kopesa yo nzembo moko boye. Et donc il y a Falon Kapinga, Falon Kia parce que hein, de bo président ngo kaka e betaka ye pe fan mais musicien ospe tala kaka. Voilà, très kitoko Prince, c'est un plaisir donc merci mingi à celui qu'on appelle les vieux Ndoudi nouveau riche na Chicago, les vieux Ndoudi, donc on est là malgré Bakala. On est ensemble avec toi. Merci à Dodi, l'enfant gâté Mobutu. Merci à Raphaël Walukonka, le président, l'homme des contrats bien signés. Merci à Bella. Donc, boza tellement nombreux. Ariane Fundaskin, toujours na pointe. Aurélie Kamba, maman na Luciana. Ça n'est fini, les petits Moussongo. Check à suivre.